nalobi boye nga na telemi awa bino bozoka te nalobi boye UDPS viva UDPS viva nalobi boye ndeko Didier Bujimbu abande collaborer na parti. Ok. Mais nalobi pe boye ndeko Gilbert Kankonda abande collaborer na parti. Boboy ah Boboy pona nini bon Bogo makasi nakanisi pour se sentir vraiment un vrai élu. Il faut y na base na oboye au moins na base ango bazo sepela bazo betelo maboko toza na échantillon il y a 3 députés toza na honorable député Koko Mulongo bo betele maboko makasi toza na honorable député Léon Mubikai bo betele maboko makasi Tozana, honorable député, le professeur André Bata, le grand tambourineur. Bon, nakosenga bino, bokendo vanda, bisigana bino. Bon, to beteli ba député maboko makasi, c'est ça non? Bon, mi bete la paix, bino maboko makasi. Parce que na moment nyonso o balingaki ba intimider biso eza intimidation neti o toyokate mais on ne peut pas nous intimider UDPS viva UDPS viva nakanisi bino boza songi Mutuana za collègue Nangai. On ne peut pas nous intimider. UDPS viva. UDPS viva. Boyebi tango bande kona biso bazoemba bakomesana na ebisaka bino que c'est un grand message. Boyebi bande kona biso tango régime politique est changé. Bazalina ba nostalgie moko boye babana ko sous-estimer biso so batali balobi nani oyo aza niveau na ngate o toko sala boye biso toza ko réfléchir aussi comment ko déraciner système puisque bino je vais vous dire une chose même bato amayele des grandes puissances à travers le monde babandolo baboye ceux qui ont touché Kabila makile kotanga moyen au côté zaté. Ne faut plus brisquer Kabila sinon les gens vont mourir en désordre. C'était ça la conception à tous les niveaux. Mais biso to anota la bango tozolo banono Fachi Beton c'est un grand stratège. Bogofinga et Patin président nommé Bokolo Banyonso mais oyo okosala bino akodeboulone bino moko bokokamwa na oyo ekoya UDPS viva UDPS viva Fachi Beton a déraciné régime Mobimba. L'histoire retiendra que en Afrique il y avait un parti politique qui avait milité pendant 37 ans dans l'opposition, un parti politique que personne ne pouvait croire. Un parti politique qu'on présentait aux yeux de l'opinion que c'était un parti comme un coquille vide où il n'y avait aucune crème intellectuelle. Mais
c'était du mensonge, puisque tous ces mondes-là que je venais à peine de vous présenter, ce sont des professeurs des universités. C'est un langage qu'on a toujours utilisé pour dénigrer les partis. Mais qu'à cela ne tienne, na ba cadre universitaire au bango bazaki na bango, panel nyonso ya ba savant, mais IDPS est déraciné régime wana sans coup d'effet. Accomplissement, il y a père fondateur, accomplissement à parole, il y a père fondateur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alobaki yango que changement et que salema sans coup d'effet. IDPS viva, IDPS viva. Yango nazalaka d'accord te na bao balobaka ke alternance na Congo esalamaki sans makila etanga. Si cela est la vérité, pourquoi totanga kaba komboneti ya ba Thérèse Kapangala, Thérèse Mémoire, Rossi Mukendi et tant d'autres totanga kaba komwana poani? Ce qui alternance et salamaki nango sans makila etanga. Non, makila etanga maki ya makasi effectivement. Ba église des même profanée, puisqu'il y avait un groupe d'individus au Balignac qui va se maintenir au pouvoir. Mais peuple nabiso abandai ko exercer pression na ye. IDPS viva. Bomi bete la maboko makasi. Na ebisa ki bino boy. À part qu'on aurait qu'on rendre hommage na ba ndeko na biso ba député national, batoyo basalaki musala o mokili mwamba azako kumisa. Le bureau Ezawana. Boyebi que président Nabiso a parti de Jean-Marc Aboun, azaki victime d'une injustice na kati ya Assemblée nationale. Balobaki ke ono, alobaki makambo 7 millions, eza haute trahison. Mais Mikolo elekaki anaoke balobaki 12 millions. Balobaki makambo 12 millions. Mais natunaki mutu moko ke bino bolobaki tango alobi 7 millions à kosi, mais lelo komi 12 millions ndenge nini. Yango Nzambe akotika la Nzambe. Lelo ndeko na biso président na biso ya parti honorable Jean-Marc, bandeko na biso ba député ba corrigeaki eloko wana balobi tozozongi soka na ebongano ya premier vice-président Assemblée nationale. Bobetele maboko makasi. Et puis, c'est pour moi une occasion de répondre bandeko mususo ba bandeko loba. Est-ce que na parti wana ezalaka Kabund na ko répondre binoboy. Jean-Marc Kabund azalaki fruit d'un consensus na kati accord. Biso tokende kolongola ete bato tozalaki na bango nde balongolaki ye. Mais biso famille politique na to monaki ke il avait encore quelque chose ya kosala na compte ya parti na compte ya population. Mais de quel droit beaucoup na biso lisusu na parti na binona batu musu bazate? Pourquoi nous poser cette question? Retenez ça aujourd'hui. Parti bazalaki d'accord te na humiliation ya asubisaki à l'époque. Pour l'honorer et corriger cette injustice, yango tozongisaki ye soki bamonaka ke azokoka te tolinga kozongisa ye te. Tokani malamu. Les choses doivent être dites clairement de cette manière-là. Biso nde bakolo mwana ndenge na uti koyebisa bino ke tobengi ba député na biso baye awa po to honorer bango. Okotuna nga lisusu ke ono tomoneka ba député ya UDPS tomoneki ba député mususu te. Non, nayebi il y a ceux qui sont venus pour regarder des petites erreurs bakende ko relayer yango. Ba député mandat na bango ezaka sur le plan national. Député ndenge aza boye soki asa koti na parlement ayoki likambo eselemi ata na circonscription ya azaki élité akokende asengi mission akende osala enquête parlementaire. Tokani malamu ndenge baza awa baza ko représenter ba député nyonso ya Congo mobimba. Bobetela bango maboko makasi. Point ya mibale IDPS viva eza point oyo etali premier ministre Nabiso
Jean-Michel Sama Lukonde Kienge. Bobetele maboko makasi. Oyo azali produit ya Fachi Beton. Tokani malam. Aza premier ministre Fachi Beton a nommé Santolo Bao. Tokendeki na Mbola, tokendeki na Hôtel du Fleuve, tokendeki ko négocier boité. Oyo est relevé na pouvoir discrétionnaire na ye. Bobete la Fachi Beton maboko. Yango na consultation oyo azali kosala. Atindeli biso invitation na ye comme parti politique. Yango bolo bateke bakekuna nana invitaki bango. Invitation yango. Bobete la premier ministre maboko makasi. IDPS viva. Tokokende kokutana na ye, tosolola na ye. Tokani malamu. Yango jour ya investiture ya gouvernement na ye. Soki boza basi na mibali na lingina mona ke esplanade ya palais du peuple ezala ya kotonda mona kolakisa ke boza ko soutenir bon choix oyo Fachi Beton asali. Tokani malamu. Tokani malamu. Bobete la Fachi Beton maboko makasi. Bobete la premier ministre na biso maboko makasi. IDPS viva! IDPS viva! Nayo kaka naza koyebisa bino boy. IDPS viva! Ya mutu moko. Un peu de discipline s'il vous plaît. Napesaki bino tamulai ya boyemba banzembo. Mais pour le moment, toza na temps ya kosolola. Esali mikolo ebele o tosololi te. Eza lié na bokono oyo ederanjaki oyo eza continue pe ko déranger mboka na mokili mobimba. Tango bakonzi balobi bana bazongela kelasi nde yango nga pe na lobi biso pe tokozongela kelasi na biso ya matinée politique. Bobetela bakonzi ya mboka maboko makasi. Bona yokaki bato mususu bazotuna eske bino bokonvoke matinée corona esili ou bien bosali ndenge nini? Me bakonzi balobi kelasi ezonga. Bokende kotuna bakonzi pona nini bolobi kelasi ezonga. Tokani malamu. Bao babandaki kolekisa ta na bango na ba réseaux sociaux. Koloba makambo ebele. Eza perte du temps. Biso toza kolanda o bakonzi ya mboka bakoloba. Puisque mukolo oyo bapekisaki kokutana ya bato ebele. Tozaki na rassemblement munene oyo ezaki prévu côté à Elengesa. Ba moyen nyonso ezaki déjà mise en marche, engagé même mais to reportaki yango tondimaki ba perte wana. IDPS viva. IDPS viva. Félix Tshisekedi viva. Bobetela mokonzi mboka maboko makasi. Bobetela mokonzi Afrique maboko makasi. Yango na koyebisa bino lelo boy. Bato ebele ba retenir maloba na ngai. Même na maternité soki baba aboti mwana. Batikala kopesela baba mwana kombo te. Bakotuna baba ke koma kombo ya mwana no na mabele to koma na mikanda. Eza boye te. Kasi ndenge nini lelo balingi babotola biso Fachi Beton na bato tokutani na bango na nzela. Bino bokondima makambo wana? Bokondima yango? Yango moko tango na mona ba combattant mususu balobi bake kosala mwa sitini kuna na oya
nalobaka bazo passer message que ata boza na faci beton boyeba ke aza oyo ya biso eza boye te eza boye te il faut bato bayeba ngo lelo puisque namoni bato lelo bakomi bakatholike koleka ntina pape ye moko biso tonyokwamaki mingi na mokonzi ya mboka tobanda na ye na opposition ti akomi na pouvoir balingi tozala lisusu pembeni na ye te eske bino bokondima makambo wana bokondima yango bomanifeste yango na kotombola maboko likolo IDPS viva IDPS viva boyebi eloko bato ebele baza kobosana tango cortège présidentiel elekaka partout au monde mutu apusanaka pembeni te me boyebi mokolo moko mokonzi na biso abando kende nsele bokataki cortège yango awa après tango na sololi na bato na ya sécurité balobi me secrétaire général bopesaki biso mosala makasi na bakombata na bino tomitunaki tokosala nini IDPS viva botikala komona yango ezosalema nga mpe na yanolaki bango boye bakolo mwana balingi bayelisa bino ke mwana na biso oyo bobombeli biso eza ya bino te tokani malamu bombetela maboko makasi soki tokonvoke matine oyo lelo eza poto honore bato basali musala bandeko na biso badepite oyo bakwesi baderacine régime Kabila bakwesi biro oyo Kabila atiaki na mot d'ordre na banda ekoloba kaka place oyo po ebele babando tunanga secrétaire général eske tokozala sécurisé nayebisaki bango Kabila kosala bino eloko moko te eza nde baintimidation ya pamba bosigner pétition et puis bokokwesa biro wana eloko moko ekosalema te yango na kosenga bino bandeko na biso badepute oyo bandimi korépondre na invitation na biso ya lelo nayebi ke eza échantillon moke mais baye mpona korépondre na invitation oyo tolansaki bango batelema awa bobetela bango maboko makasi na kosenga bino boleka boye namoni tambourinaire aza nsima kuna aleka boye bomoni makambo ya boye IDPS viva IDPS viva yo oza papa otindi bana na classe mwana azwi olingi koencourage ete eske oza papa malamu nga nalansaki bango defi ke soki bokwesika biro wana tokonore bino me biro okwei nga sikoyo naboyi koorganize manifestation ya monene boye mpona kohonore bango esi bakozwa courage akosala likambo mosusu bobetela bango maboko makasi bobetela bango nanu nzembo bakomesana botela bango nanu One
Congo baboma kimbangu mpona Congo baboma shobora mpona Congo baboma boteti mpona Congo Teresi Kapangala mpona Congo Arbo Matungulu mpona Congo Mafinga Kabuya mpona Congo Kabuya nyoko mabingu mpona Congo Baboya Kabuya mpona Congo Shamar Kafinga mabingi mpona Congo Mafinga Bufumbata mpona Congo Mafinga Mbambata mpona Congo Mafinga Bufumbata mpona Congo Papa Etienne na mabele Fatigala na yo Fatibete Fatigala na yo Fatibete Kabuya Tigala na yo Fatibete bato mosusu na ba réseaux sociaux baponi nzela mabe puisque okoki jamais koluka ngando bitumba na mai bomonaka badocumentaire mosusu lion malgré makasi nazaka nango libanda soki ake koprovoke ngando na mai akomaka zoba mais nazomona ces derniers temps certains politiciens de circonstances oyo baza fabriqué rien que par la presse baza kotinda bana bitinda na bango bokende kokritike Fachi Beton asali eloko te papa toyebi toza na makambo ya koloba soki tolingi tofongola monoko yo okokima na yo kotelema te na bao bazoli oyo tubambongo ya mike bakoleka lisusu te soki oza mobali oza na makasi attaquer Fachi Beton. Moi je convoque des matinées politiques, on va voir qui va fuir. IDPS viva naza koyebisa bino boye mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi son excellence asali ba réalisation ebele oyo malgré ba blocage o baba nego sala ye asali yango me baza kolobela yango te mokonzi ya mboka aye dans un temps record au moment où abando contrôler même ba finance ya mboka te ba minéraux azo contrôler yango te mais alongoli prix ya passeport o tozalaki na $300 à $99 bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi bobetela mokonzi ya mboka maboko makasi eza réalisation monene kende ko vérifier okokuta ke passeport ekita talo tokani réalisation ya mibale mokonzi ya mboka a rendre enseignement ofele gratuité ya enseignement bobetela mokonzi ya mboka maboko naza koloba ngo devant ba journaliste bokende kosala ba documentaire boreleye message wana et puis nakoluka moto acontribue nga na makambo naza koloba wana IDPS viva IDPS viva ba route secondaire créée dans certains coins de la capitale entre autres avenue Kikwit Elengesa na Mombele basali banzela nyonso wana Lumumba aussi botanga bino moko eza ba réalisation te dans 2 ans otozalaki o mokonzi azaki na 20% puisque 35% tango baza koyesa bino ke cash bazaki na 35%, 15% ezalaki côté ya bandeko na biso ya INC na balie. Mais soki tolo bakaka pona IDPS famille politique ya mokonzi mboka azalaki na 20%. Mais comme il y avait la volonté politique, yango a réalisé ba makambo oyo. Tokani malam. Dans 2 ans, de nouvelles routes construites et d'autres en construction. Et ça ma réalisation te? Et ça ma réalisation te? Arrivé, il y a 4 bateaux de pêche. Et ça pour la sociale. Ba bateau de pêche wana et ça pour la famille na été. Mais au comment na motema mabe a bateau abinisi moi $100 na ye apesi un petit groupe d'individus bokende na télévision pour bakoloba ke presse eza libre bokende kofinga ye te papa
toso ebi esika yo tindaka bato na yo soki olingi na déshabille yo na kosala matine mibale esili likambo na esili idps viva nga nalobaka boye nakoloba te ke bokende kodefendre nga siboyebi likambo babimisaka awa keno secrétaire général ya idps alobi ke condamnation ya président INC ezalaki condamnation moko politique ezalaki justice ya solo siboyebi likambo wana basalaka badeba na batop congo le débat bato mosusu balobi non kokende koloba te nalobi te nazokende komibundela nga moko napesa vraie version boyokaka lisusu likambo wana boyokaka yango lisusu yango naza koyebisa tous les politiciens de circonstance oyo baza kotinda bamukala na bango na batelevizio bokende koatake chef de l'état ngai moko nakozwa dossier ya moko na moko nayebi pase ya moko na moko idps viva naza kokebisa bino soki bamosusu aye kosekache oyo na ye union sacré mais entre temps il fabrique un petit groupe d'individus bokende koloba boye oyo ngai nabima mosantu nasi nayebi naza koloba ngo ke ntango naza koloba makambo wana bozobelekaka te Félix Tshisekedi aza moninga na bino te. Et les gens doivent comprendre que Félix Tshisekedi c'est un wendedje. Même na parti awa babundisa ye mingi. Mais comme destin nzambe ezalaki ke akodirige mboka oyo. IDPS viva. Ezana bato mosusu oyo baye koyeba chef de l'État na katika Tanzania. Ce n'est pas mauvais. Nalobi ce n'est pas mauvais, mais botu na biso batu to banda na ye toyebisa bino ke l'homme c'est un wendedje malgré tout ce que vous pouvez faire. Et ko ça lelo ko moko te. Naza koyebisa bino lelo moko. Na kati ya IDPS oyo tozalaki na poste ya secrétaire général chargé de la diplomatie te. Poste wana ezalaki te. Tozalaki na poste ya secrétaire national aux relations extérieures. Mais bato kaka na motema mabe na kati ya parti oyo basangana bakrea poste ya secrétaire général adjoint en charge de la diplomatie pour l'étouffer batimba bamikanda na bambassade nyonso libanda. Oh non, ne faut plus parler avec Tshisekedi. Non, d'ailleurs balingaka même kotanga kombo na ye ya Tshisekedi te. Or constitution ya mboka eza koreconnaître mwana nyonso akozwa kombo papa na ye, mais tout le monde bakobenga bango basongolo pakala. Mais pour na Félix Tshisekedi c'est un crime. Chilombo, oui. Il n'y a pas ça, c'est que ça n'a pas le non, c'est une bonne chose. Bazo ça la publicité pour Congo n'a pas payé bana. Que Congo papa n'a pas la carte koye bana, ce n'est pas bien. Bon mettre la mokonzambo na maboko makasi. Parmi la réalisation ya mokonzamboka asali école de guerre et académie de la police. Bobetele maboko makasi. Dans 2 ans, Koya Zoya Boye, 440 bis, Pempa 9, il y a Transco. 330 et c'est Koti Awa. Bobetele mokonzamboka maboko makasi. Kaka na 2 ans wana asombi ba locomotive ya sika oyo korelie ba province ya Congo po batu bazoloba o arealize eloko nini abarealize eloko nini kendo tu ne pa na bino soki batu bayebaka réalisation ezoloko nini te somba dictionnaire otanga oyeba soki oza na mbongo wana te kota na Google oyeba obetela mokonzamboka maboko makasi. Mokonzamboka ba réalisation na ye soki oke kotuna mutu nete Edric Kapende oyo ezalaki na prison wana lelo toza na baexilé politique te. Katumbi azalaki awa babenganaki epo akota baboya akota bablokaki ye na frontière aye te akomi po akota babalibi okota te. Edric Kapende azalaki na makala 20 ans ba Frank Jongo bazalaki na makala awa ba Jomi Ndongala bazalaki na makala awa
mais Moutouana ye alobi pas question ya tozana ba prisonnier politique ba exilé politique bino nyonso libanda bino nyonso bokota na kata mboka na bino eza ba réalisation yo zoluka asala nini asala lokisi ya covid poni makasali réalisation de nini il dépasse vivre nalobi boye toyokana malamu omoni nazoyesa bino eloko moko na vie il faut kondima moninga soki asali eloko malamu c'est la moindre des choses je peux avoir des divergences de vue avec quelqu'un net na minute oyo nabengi bandeko na biso badepute bayawa to honore bango yo olobi oponi babengi bango mais bango nde basalaki mosala wana sikoyo olingi toloba nini puisque bango nde bazaki la voie obligé ya kokwesa biro kabila impozaki wana sikoyo olingi toloba ngo te botika motema mabe totika motema mabe efutaka te lelo naza koloba boye réalisation mosusu mokonzi ya mboka asali pour la continuer tokokoma biloko zala calme papa mokonzi ya mboka asaleli biso baso de mouton awa nakomi omona bazozwa bafoto ya bamboka mosusu mais baréalisation oyo ozolakisa biso wana basali yango apres combien d'années ya gestion ya pouvoir de l'état motema mabe tina niveau wana bolobi nini